Nayebaki te Nzambe na ngai nakomelanga boye. Esika oyo Nzambe, nauti mboka nayebi te, nauti nene mboka. Uti mboka? Auti Kasai, ezala msika ndene naza ndenge se. Tosombaki na 3500 $. Voilà, likambo okomeli bino ezali mibeko oti likolo. Nini bokoki kosengela bakonzi? Yango wana tozosenga epa bakonzi batalela biso likambo. Touti mboka na intérieur, na province ya Kasai, territoire ya Dekese. Manière eza te ndenge toza, ndenge ya koloba. Lupango ezomona na yo, lupango na ngai. Sikoyo ndenge bakonzi ya mboka, ndenge bazobuka quartier mobimba, nayebi te baprévoye nao nini po population oyo ya quartier mobimba. Baninga bazalaka, ntango bozobuka quartier mobimba boye, batongaka nano esika mosusu. Nde boye bobuki bato wana, boketia bango na esika mosusu oyo deya botongi. Sikoyo bozobuka biso boye, tokokende wapi? Biso nyonso na bana tokokende wapi? Après nde bobuka boye, toyebi te boya suki kotekela bato mosusu ou bien ndenge nini. Mpo nga lupango na ngai yango, mbongo na ngai nyonso nabimisi ya vie yango oyo natongi boye. Nazwi mikanda epai ya leta, nake na commune. Papa, biso toza nanu awa banda 2011. Bateki na mabele oyo kala nyonso wana, bayaki te. Lelo nde bazoya koya kobimela bato ake te, babanda kobuka. Bakotia population nanu wapi? Quartier ese evandi ndenge evandi boye. Balingi crime mpe bazolinga nini awa? Heure oyo bazolinga na nini? Ata bango bakonzi mpe nde place baza, kende etalisa bango, yebisa bango ke te koto oyo député oyo nani anyata lisusu boye te. Ah, sikoyo biso tokomi basili boke. Yo nde coutume, nga nakobanda na yo. Alati batenue mwani, alati batenue, oza na mama na risque yake tobanda yo na mabanga, toboma yo. Ntango te nakoyebisa bino makambo ndenge ezali mpena mpe kosala oyo ezali tombeau ya bandeko. Toye te na kati ya biso mpo likati télévision, toye kodécouvrir tombeau ya famille moko ezali awa. Mbote tata. Oh, mbote papa na ngai. Likambo ya tombeau ya ndeko na biso, tobatelaka mpo bateka koto oyo. Sikoyo tombeau ya ndeko na biso babuki yango. Yango toye kobatela, totie lupango na kati mpo ete tobatela tombeau wana. Ezali place oyo tokundaka babibembe na biso. Ntango tomonaki ke bino bakumu bobandi koteka balupango, nde toyaki kosomba place oyo mpo toencadre, tobongisa mpona makambo ya bacimetière na biso. Et maintenant lelo bazokunda, bazokunda. Ntango ekotikala boye, tokomona lisusu cimetière esali même pas 50 ans te. Famille Bazaiba, famille ya Eve Bazaiba, bino mpe boyebi mama Eve Bazaiba ali be nani na kati ya mboka oyo. Boyebi ete ye asalaki concession na ye ya mausolée mpo na famille, mpona ete kokunda bandeko na bango oyo baza kokufa awa. Yambo ezalaki cimetière. Bomoni ete bandeko, ntango baya kobuka, basimbi be ndako oyo te, mpona wana eza bamausolée na bango. Basali bacimetière yango wana eza kote, babuki ata eloko moko te. Ya biso yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli. Si tobengama balongi, always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo. Nakoma komona kokamwa, ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te. Ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Towuti mosika. Ah, matono mingi bana membre, bandeko balandi ya biso podcast television, bomoni ete nga bino Shafu Nzamba Nzamba nali kotondola bino masolo etali mabina ya mboka na biso pe culture ya mboka na biso. Lelo bandeko toza kaka ko continuer na demolition oyo ete bomonaki eza kosalema, mais lelo ete demolition epusani, tozali awa na Trois Paillotes na quartier Tshibwabwa. Wana ete bomoni na quartier Tshibwabwa ba ete basombaki, bazwaki ete ba place na bango, tala ete esili ete na kobuka, esili ete na kokende. Mais souvent souvent ba ndeko nga chef Nzamba Nzamba naza kotuna chef oyo, chef oyo ete atekelaki ba ndeko esika oyo, est ce que atunaki l'etat? Chef oyo, oyo atekelaki ba ndeko esika oyo, est ce que aza komonana? Wana penza penza naza penza kobeta sete na bakonzi ba kolanda biso, il faut penza mua loi ekota, ba chefs bayeba ete et surtout ba chefs ya bateke bayeba ete esika ya koteka ezali, esika pe ya koteka pe te ezali pe te. Mais tala. Donc batie penza penza ba ndeko pasi, ba chefs batie ba ndeko pasi penza penza kosakana te ba ndeko balandi ya biso podcast television. Nalobi ete biso na bino totala ndenge baza kobuka quartier Tshibwabwa, tozali awa na trois paillotes, na trois paillotes tozali awa pene pene ya aeroport international de Ndjili. Mais bino moko bokoyoka ete ndenge pe ba ndeko bakoloba, ndenge pe makambo ndenge ezoleka, biso na bino tokosolola. Tozo continuer biso na bino tolanda ndenge mosala ezali penza penza kosalema. Ba ndeko nakobeta sete mingi mingi na ba chefs coutumiers, ba chefs coutumiers ba oyo ete bali bazwami na esika penza penza ya koteka mabele. Bon, nayebi te soki penza penza ba batunaka penza, batunaka l'Etat, est-ce que esika oyo ezali esika ya koteka? Est-ce que esika oyo ezali esika ya koteka te? Yango wana bandeko bo komona pasi likolo ya pasi, yango ete toza kopusa kuna Montreal, topusana kuna bandeko bamona ndenge ete ba ndako ndenge ete ezali penza penza na kokende na kosila, ba ndako ezali penza penza na kokende kobukana. Ndenge biso na bino tozali na kati ya ya biso podcast television wana ete bomoni ete tracteur yango wana eza ko demolir, bali kobuka be ba ndako, ba ndako oyo ete ezalaki ya bango te, ezalaki ete place ya l'etat. Landisama na bomoni awa na quartier Tshibwabwa tozaka toujours na ba cimetière, bomoni wana tombeau hein, wana ba ndeko bokolanda wana penza penza eyali tombeau. Tombo yango wana, tombo yango wana. Ba ndeko, tango ete nakoyebisa bino makambo ndenge ezali pena pena kosala, oyo ezali tombo ya ba ndeko. Toye te na kati ya biso mpo likati ya television, toye ko decouvrir tombo ya famille moko ezali awa. Mbote tata. Oh, mbote papa na ngai. Likambo ya tombo ya ndeko na biso tobatelaka mpo bateka kotoyo, sikoyo tombo ya ndeko na biso babuki yango. Yango toye kobatela, totie lupango na kati mpo ete tobatela tombo wana. Sikoyo ere bazobuka tombo ekobunga, tokomona lisusu place ya ndeko na biso ndenge nini? Ezopesa biso pasi. Papa, yo mpenza papa pasteur? Je suis pas pasteur, je suis pasteur. Bosalaka topusanaka tomona tombo wana, topusa tokende. Bandeko wana bino moko boza penza penza komona toza biso na bino tozali kokende bon esika ete moto akufi ezalaka esika bavandaka te, esika bavandaka te eza esika kotika moto no na lopango na ye. Ok, eza bongo. Moto wana ezalaki afanda wana, tomonaka ebembe heure moko toye kotala ye le 1er août, toye kotala ye. Sikoyo na ndenge sikoyo bazobuka boye, ezobunga ba biloko totiaki ke tomonaka, tozomona lisusu te. Yango epesi biso pasi. Mais sikoyo concession na bino ya libe wapi? Concession na biso eza nde awa, toza ti na se, eglise ya biso eza na se kuna, eglise ya biso eza na se wana. Sikoyo babuki eglise, tokosambela wapi? Toyaka kosala mosala ke toluka baluka esika tovanda, po tovandaka. Mais penza penza bandeko, bandeko ba diaspora baza penza ko comprendre te. Bandeko baza kolanda biso bon tala nanu bakomi nini? Batombola biso yango oyo. Attention cimetière, tosa mibeko ya baweyi, epekisami kotonga ndako awa. Bon sikoyo bino sikoyo botongi kasi te, mais botongi, botongi bisika bisika cimetière batongaka te. Ezali ba ndako nyonso eza cimetière na biso. Cimetière eko totia zela mama, oyo eza cimetière ya kumu te, eza cimetière ya mama na biso. Loba na papa meko tama tala kuna. Papa, naza na ntina yango te. Nalobi boye, ezali place oyo tokundaka babibembe na biso. Ntango tomonaki ke bino bakumu bobandi koteka balupango, nde toyaki kosomba place oyo mpo to encadre, tobongisa mpona makambo ya ba cimetière na biso. Et maintenant lelo bazokunda, bazokunda. Ntango ekotikala boye, tokomona lisusu cimetière esali meme pas 50 ans te. Bon siko papa bandeko ba kotuna tongi toyeba kaka lopango oyo ya famille, cimetière ya famille oyo bino bosomba kaka bokunda be moto moko banda kala wana? Yango oyo ezali awa, ezali ya mosusu, ezali ya mosusu. Ozomona oyo mpo na nini? Tala. Mpo na nini batiaki eloko wana? Na ndako kuna tombo ezali. Oh, na ndako tombo eza na kati. Po ezalaki nanu basali eloko mote te, batikaka fragment na kati. Kota nanu wana nanu bandeko bakolanda totala. Na kati te. Tombo to bino wana bino oza famille nani? Famille nini? Non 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 non, attention attention. Ah, note note ezali télévision, bandeko bakoyeba mpo na kaka bino kaka bozali kaka note bosombi etandi mpo na kokunda famille note meke tolingi toyeba famille nani? Famille nani tata? Ya libe matalatala bandeko bakolanda biso famille nani? Famille Makela. Famille Makela. Ouais. Ah, ok. Tokota na ndako totala nanu ngo bisika tombo ezali. Expliquez biso, expliquez bandeko bakolanda. Ezali ate tosalaki yango boyo parce que omoni place oyo tombo ezali awa. Hein? Tombo. Ah, ezali na kati ya famille, ba tombo ezali awa. Si on avait acheté ça, c'est pour préserver tombo. Kaka bino siko awa siko namoni tombo te, namoni ba carreaux. Ba carreaux mais toti ba carreaux toti na se, eza na se parce que totiaki nano oyo te, totiaki nano oyo te. Soki totiaka oyo mbele omonaki totiaki te. Lokola eza na mabele yango tosalaki ndenge wana po to protéger mabele. Eh? Donc oyo boti nde botie ba carreaux, ba tombo bandeko na bino eza. Ezali awa concession mobimba oyo eza concession ya biso ya famille. Oyo sikoyo ndako sikoyo botongi awa mpona bato balala ou bien bato balalaka te? Oh papa, oyo boye ngai nakomona oyo eza makambo. Écoute, écoute, les jours oyo tokoki koya mpo toya kosala recueillement na tombo, toye na tongo, bato bakolamba wapi? Bakofanda wapi? Hein? Même chez vous, même chez vous, batombo nyonso bamozole batiaka yango mpona nini? Hein? Ah, soki nde na comprendre bino botongi esika les jours nesi boza kotala bawei na bino, bovandi mwa congélateur eza so mpe mbula ebeti kolala bokolala. C'est ça, c'est ça, c'est yango ndenge wana, ndenge yo olobi eza ndenge wana. Bon, sikoyo okoloba nini na bakonzi mpo na lelo bamoni biloko oyo ezalaki na kati, bato babandaki kovanda awa no? Moto afandaki awa te, ezalaki kaka garde moko azalaki kofanda wana, moto azalaki koya kolala awa te, moto koya kolala awa azalaki koya kolala awa te, kaka garde. Soki ezali jour tokoya, jour ya bawei, baye bafandi awa, balambi, baye bakotika babiloko, balambilambi, balambi, esili, c'est tout. D'accord. Merci beaucoup bandeko wana bolandi famille basala esika na bango ya tombo, bomoni ete esili ete na kobukana, bomoni bandeko bango balobi ete na maloba na bango ndenge balobi awa bakundaka be bandeko na bango, soki ete bandeko na bango bakufi eza cimetière ya famille, basomba concession na bango, basombi mpona ete kotonga basala ete bacimetière na bango ya famille, soki ete moto akufi basala nini wana. Bon bandeko, biso na bino toza mpenza mpenza kocontinue kotambola, biso na bino toza mpenza mpenza surtout mpenza kotala biso na bino makambo baréalité ndenge eza koleka kati mpenza mpenza na makambo ya bon toza ko eza mpenza ndeko balandi ya Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. My way do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Merci bandeko balandi ya biso podcast télévision. Bomoni ete lolenge ete totalisi bino ndako bokomona oyo, ndako bokomona ezali ndako ya famille Bazaiba, famille ya Eve Bazaiba. Bino mpe boyebi mama Eve Bazaiba ali be nani na kati ya mboka oyo. Boyebi ete ye asalaki concession na ye ya mausolée mpo na famille, mpona ete kokunda bandeko na bango oyo baza kokufa awa. Yambo ezalaki cimetière. Bomoni ete bandeko ntango baya kobuka, basimbi be ndako oyo te, mpona wana eza bamausolée na bango, basali bacimetière yango wana eza kote, babuki ata eloko moko te. Awa concession cimetière bakosimba te, mais batali kaka te ndenge nini batongi concession boye, bakangi babuki bamurs yango, babuki bamurs wana babino te. Soki ezali mausolée na bino, botiki mausolée ouvert, bakanga mausolée te lokola be lopango, bakanga mausolée te lokola ezali bisika nomo. Ok, awa eza esika ya kovanda te. Wana bomoni bai Kongomani toali be kopusa na bino, tozwa kuna bisika bali kokweyisa mur wana. Bomoni ete ndenge tozali biso na bino kokende, bokomona ndenge ete bali kocontinuer kobuka awa. Tozali awa penepene ya Bel Air, eh? Ndenge ete nabetelaki bino Trois Payote quartier, tozali awa na bino avenue, tozali awa na avenue du Marché, quartier Konga. Awa bomoni ete toza mpenza penepene na bino awa. Ndenge ete tozopusana bino bana membre, tokomi mpenza mosika lokwa te. Ndenge nakotesa bino, démolition eza kokende bisika nyonso tu oyo tu bayibaki etandi ya leta. Bomonaki kalakala wana tozalaki na Mbata Mpulusu, bomonaki wana tolungwaki na Mbata Mpulusu. Toye na aeroport, penepene na aeroport awa sikoyo tokomi na Mikonga. Awa na Mikonga ndenge ete bomoni bana membre tozali kopusana kotalisa bino ete lolenge ete makambo ndenge eza koleka, ndenge demolition eza kotambola. Balobi ete na baye nionso tout oyo tout bayibaki l'etat, l'etat aza kozua biloko na ye na calme nionso et puis na pete nionso. Yango ete bandeko nakoyebisa bino bisika nionso tout ezali bisika ya kosomba te, bisika nionso tout ezali bisika ya kolala te. Yango wana bomoni bakonzi batelemi awa, ezali esika moko ya l'etat oyo mpo na RVI ezali mpenza mpenza monene ndenge ezali wana, ndenge eza kotambola yango ete bandeko babi te baza kobuka. Konisama ete na mwana mboka Daniel Bumba alobi Kinshasa eza kobonga. Tomoni wana mwana mboka Leon Mulumba na sima maloba ya gouverneur de la ville ndenge alobi ete Kinshasa eza kobonga, ye kaka akotosa be mitindo oyo gouverneur ndenge aza koloba. Donc mwana mboka Leon Mulumba ye soki tata mokonzi gouverneur alobi no te mwana mboka Leon tosala boye, mwana mboka Leon aza be na sima ya maloba ya gouverneur. Yango ete bomoni ete a execute aye awa, bomoni ete ndenge ete ba kobuka, mais lokumu na Nzambe na kobelela vraiment Nzambe na kopesa Nzambe merci depuis demolition ebandi liwa eza te, eloko moko te, moto pe azoki te, moto moko pe te abungisi nionso te ezokende penza penza malamu. Bandeko balandi ya biso podcast Tresor, bomoni ete ndenge tracteur eza be kosala mosala, ndenge ete eza kokende, ndenge eza kokende malembe malembe, bali be kokongola, bali kobuka wana ete bomoni bandeko mosala eza kokende lolenge ete na kobeta mbela mingi na ba chef coutumier ya bateke, bisika nionso te ezali be mboka na yo te. Bisika nionso ezali mboka na yo te, nakomona mingi mingi ete na bateke soki ete bavandi ete village na ngai boye, village na ngai boye, soki akomi chef akosepela mpo na ete ateka be mabele. Okomona bokonzi na bango bambeli ebimaka, bato ebele bazokaka, bakozoka, bakosala desordre mpo na nini? Likambo ya mabele, mpo na ete kozwa mabele koteka. Me tala lelo oyo tokende nanu tozala be na ngambo ya population. Ezali na ndeko moko mosusu komona mwa mosolo na ya moke akangisi chef coutumier abi yaka awa yali be mabele na ngai, nakopesa yo mpe okozwa yango, kobanga te, moto te akoloba ngai nde chef na esika oyo. Yaka kaka lolenge ndenge balobaka wana, yo ndeko na ngai okozwa be mosolo, ozwi mbongo obimisi, lobi lobi ekomeli yo boye. Bandeko na ngai, ezala oza na poto, ezala oza wapi, bisika nyonso tu eza bisika ya kosomba te. Bisika nyonso tu yali bisika ya kosomba te. Soki ete balobeli yo bisika oyo eza esika ya kosomba te, tika. Bisika oyo eza nini te, tika. Il faut koyoka ezalaka mpenza mpenza malamu mingi wana ete bandeko toza biso na bino kobima koyoka mpe population ba regret ndenge bazali nango mpo na ba chef coutumier na makambo eleki. Topusana tolanda biso na bino. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde tango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Po tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa, what do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, moninga na ngai ya motema. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie soki nakani. Nakoka koloba te, nakoka koloba te, mpona koloba te, nazali eloko ya koloba te. Justice ya Nzambe esala, naza te eloko na koloba te, nakoloba nini? Biso ata manière ya garantie façon eza te, toza en plus baorphelin na baorpheline. Orphelin na baorpheline, papa nde mama te, ozala ndenge nini? Bamama ngai. Toza na baétudiant. Nayebaki te nzambe na ngai naokomelanga boye. Esika oyo. Nzambe, nauti mboka nayebi te, nauti nene mboka. Uti mboka? Auti Kasai, ezayosizendene nazandengese. Tosomaki na 3500 $. Voilà, likambo okomeli bino ezali mibeko euti likolo. Nini bokoki kosenga na bakonzi? Yango wana tozosenga epa bakonzi batalela biso likambo oyo. Touti mboka na intérieur na province ya Kasai, territoire ya Dekese. Manière eza te ndenge toza ya koloba, bakozongisela biso mbongo ata balukeli biso bamapango. Bana wapi? Papa te, mama te, nobela bana oyo, bana nanga bakokende wapi? Nzambe nanga. Yango wana tozozelaka réponse na bino. Nasuki wapi? Nasuki wapi? Nasala ndenge nini? Nayebaki te, soki nayeba na ngai nasoma na ngai te, nayebaki te mama. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, 'cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa given. Ah, bandeko balandi ya biso podcast télévision, bomoni ete ndenge ete bali kobuka. Mais nga chef Nzambe, Nzambe epesi nga mpasi, nakomituna chef oyo atekaki awa ali be komonana te, ali wapi? Esalaka mpe mwa bien, mwa kokitisa mpe bato motema ntango ete bakosala boye. Yo moto obimaki garant koteka, il faut mpe omonana, eyali bongo. Mais nakotuna, depuis makambo ebanda, tokomona chef coutumier te. Bomoni ete ndenge babuki, ndenge ete basali bon, bandeko mosusu mpe epesi bango mwa mpasi, mais moyen ya kobouger eza te. Ndenge baloba, leta soki alobi mpo na makambo na ye, faut mpe ekokisama. Mais totuna nano bato nano, chef coutumier azalaka wapi? Mbote ata. Mbote papa. Boni papa? Malamu papa. Tata, bandeko bakolanda biso, chef coutumier azalaka be wapi? Ayaki awa premier jour bien, ndenge nini? Chef coutumier aza ne kaka, aza na Efobank na Mikonga sur avenue Ngando. Mais aye te banda babandi opération oyo ti lelo, ça fait quatrième jour yango oyo atikali kokoma te. Mais bozwi mpe temps mpe ya koluka ye be na ndako na ye? Babuki déjà asoki quatre fois, ayebi déjà ke babukaka chaque fois, babukaka, mais ye moko kaka nde azongelaka, aconfirmaka eza mabele na ye, yango atekelaka bato. Oui, aconfirmaka ke RVA ayiba ye mabele. Yango wana aza na droit ya korécupérer mabele na ye, mais soki totali bien, ezali mabele ya RVA. En vrai dire, eza mabele ya RVA. Donc papa boki, papa abimisi mwa bwanya moko, abimisi mwa mayele. Balobi ete ye mpe aza mpe moko mpe avandaka awa. En vrai dire, eza mabele ya RVA. Eza mabele ya RVA. Sikoyo ndenge leta, ndenge asali, alongoli bato boye, eske asali mabe? Bon, ngai eloko nazokondane nde bakonzi ya leta, puisque ntango bamonaka, ntango bayaka, bato bayaka kosalisa badocument parcellaire, bakenda kosalisa yango na bacommune. Bango baza na bacartographie ya baterrain nyonso ndenge ezali. Bayebi ke terrain oyo eza ya leta, terrain oyo eza ya leta te. Mais na ntango bango baza kondima kopesa bato bamikanda, balivret parcellaire na bisika oyo eza ya leta, c'est que bango mpe baza bacomplice na bachef coutumier wana. Donc responsabilité ya makasi eza nano bino moko, eza nano na leta. Bakonzi ya leta bayebi makambo oyo nyonso. Batekelaka bato, bango bazopesa mikanda, bakonfirmaka te. Il faut baya na terrain, batala bato bazosomba bisika nini, tozoteka mabele, topesi, tolivre mikanda na bisika nini. Bisika oyo ya leta, bango bazolivre ma mikanda. Sikoyo moto akosala nini? Ntango amoni leta apesi ye mikanda, akosala nini? Akotonga, puisque aza confirmé ke leta ayebi ngai. Mais na minute oyo bato baza libanda. Merci. Ape mwa maloba, bandeko bazali. Mbote ya tata. Mbote. Yo mpo oza moko babuki yo awa? Ngai lupango yango, lupango ezomona na yo, lupango na ngai. Sikoyo ndenge bakonzi ya mboka, ndenge bazobuka quartier mobimba, nayebi te baprévoye nao nini po population oyo ya quartier mobimba. Baninga bazalaka, ntango bozobuka quartier mobimba boye, batongaka nano esika mosusu. Nde boye bobuki bato wana, boketia bango na esika mosusu oyo deya botongi. Sikoyo bozobuka biso boye, tokokende wapi? Biso nyonso na bana tokokende wapi? Après nde bobuka boye, toyebi te boya suki kotekela bato mosusu ou bien ndenge nini. Mpo nga lupango na ngai yango, mbongo na ngai nyonso nabimisi ya vie yango oyo natongi boye, nazwi mikanda epai ya leta, nake ti na commune, bourgmestre asinya mpe nga mikanda, nde namoni kimia ezali, natongi. Batambusi bamikanda, limite oyo ya RVA partout, même si batelefone eza 500 mètres, 500 mètres, il fallait asuka kuna. Mais toyebi te, azodéborde boye na nko ya lisanga na bakonzi ya mboka ou bien ndenge nini. Soki président Fatshi azolanda bien image, akomona yango. Toyebi te, après kobuka boye, biso population oyo tokokende wapi? Mwa ndambu nanu, papa, ofilme nga nanu, mwa ndambu nanu ya bato, mwa ndambu nanu ya bato oyo badindaki na mai kuna, bakendaki kovanda na nini wana, bapesaki bango bisika, basungi bango. Sikoyo bato oyo nyonso ya quartier oyo nde bazoloba mai ti mai, soki mai oyo ebale ou bien mai oyo koto oyo, nayebi te. Quartier mobimba oyo, biso nyonso, ndenge bazolongola biso awa, akosala nini? Ou bien azolinga atonga bandako na ye mpona ndenge na mandat ezolinga esila, mpo batonga bandako na bango bien, ndenge nini? Merci beaucoup na boki mama mwa liloba na naoloba Swahili. Mokonzi, twende wapi? Shi hatuna kwa kwenda, tuko na batoto biko asoma, batoto tutenda nabo wapi? Kama makuta transport atupeshe turudie kumapodi yetu, atupeshe mamakuta ya mvio, mamakuta ya kurudia njia ya mai, manake hatuye tuseme aye kui mboka, hatuna baba, hatuna mama, twende wapi? Mokonzi, tunalia kwako, tukimbie kwa nani? Njo yangu mwisho ile. Ah, bomoni bandeko ndenge bazali mpe batata mpenza mpenza, baza mpenza na mwa maloba koloba. Mbote ata wana, bomoni ete population bazali, bomoni ete bandeko, napesi yango merci na bino tu boza kolanda biso na kati ya biso mpo dikati television. Bomoni ete démolition ndenge eza koleka, ndenge ete tozali, ndenge ete toza kotambola, nabeti mpenza setesete mingimingi na bachef coutumier ya Bateke. Esika leta ezali mpenza mpenza esika ya koteka te. Boluka te kotia baninga mpenza mpenza na mpasi mingi. Tala lelo babuki baninga, mais bino bozali bien na mabota na bino, boali kolia bien, boali komela bien. Mais famille oyo bazali basombaki awa, oyo bino bokosaki bango, oyo ete bazwaki mosolo, botie bango be wapi, hein? Bachef coutumier, tomeka mwa kochanger wana oyo bino moko boza mpenza mpenza komona ezali bongo te. Merci na bino bandeko. Tozalaki awa na trois payote. Bomoni ete ndenge ete babuki, ndenge ete balongoli, toza mpe tozocontinue démolition ndenge eza kosalema, mais ezopesa mpenza mpenza. Bandeko pasi eh? Eh. Depuis wana tokomona chef coutumier ya bateke te. Soki ezali esika no yaka na mikanda des fois na bakonzi bali awa. Des fois na tata mokonzi bali awa. Eh, ekoleka be malamu mingi. Merci beaucoup bandeko. Biso ya bino nde tokutele be mbala sima. Bye bye. Mbala sima te toza nanu awa. Population aza posa pe aloba. Papa, biso toza nanu awa banda 2011 bateki na mabele oyo kala nyonso wana bayaki te lelo nde bazoya koya kobimela bato ake te baya babanda kobuka bakotya population nanu wapi quartier ese evandi ndenge evandi boye balingi crime ube bazolinga nini awa heure oyo bazolinga na nini ata bango bakonzi mpe nde place baza kende talisa bango yebisa bango ke te Koto oyo eh depute oyo nani anyata lisusu boye te ah sikoyo biso tokomi basilisi crime ekoti na basoda na biso na bango kaka bongo. Toboyi depute. Toboyi depute toboyi toboyi ye toboyi depute kutime kutu soki ayo kutime soki ayo eloko tokosala ye depute toboyi ye toboyi soki aye soki ke yo mi presente nde toza na yo boye ke yo nde kutime nga nakobanda na yo. Mwene olati batenyo oza na mama na risque ya ke tobanda yo na mabanga toboma yo. Meke bataka me batie kutime bateke me bino bino kuna ba Pedro baye te. Oza nde coutumier. Merci bandeko wana toza na bino tozali penza penza ensemble bomoni ete ndenge ete misala ndenge eza kokende. Merci beaucoup na kati ya podcast bye bye. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde tango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Po tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya Abalayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, towuti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te, matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, towuti mosika.